Bien. Oncle. Nous connaissons. Contexte aux autres, sans si responsabilité. N'a vous pété ma tête, Sikuna. Oncle. Non, oncle, pardon. L'homme n'a pas de bando, tout cas, n'a pas de tout. N'a pas de ndeng to bimaka. Mukolwanda uko kusombe na biye. Olba uko kusombe na bilamba. Oni. Yebo ko somo to. Chama kana kufibo. Amena du pamke. Ah, kusima hapo ite. Kima peti. Ah, kusima na radio. Oza mbuma. Yo beta mbuma. Oza mbuma. Asa visiter des abino, bobalani, une aux andakuna yo, kana sepeli. Non, c'est plus le temps. Yaya. Maman, c'est. Je t'aime. Allez, mets-toi debout. Mets-toi debout. Bama limba assistant. Ah, moi non ça. Didier. Moi non. Moi non ça on prend un aïe. Hein? Na futa faka de mina moi papa na maman. Faka de lui ko futa on doit faire des soda. Allez sors. Lobby na ko sa na bureau. Priez évidemment élégante pesinga na kokufanga. La tesana corona rona katia motema élégante sana. Metako tuna Juma Ambrosio ndenge ngana koma. Kokondo professeur pour Santa. Juma Ambrosio. Parce que héritier il va nous. Écoutez-moi si vous m'aimez. Je suis choqué lorsque je chante. Écoutez-moi si vous m'aimez. Je suis sauvé lorsque je chante. Mais vous comprenez? Moi, bien, elle ta page aujourd'hui, est normal. Et puis t'as pas de nocturne, les amis. Tu dois prendre ma casse. Tu vas mettre la locataire, ah, na chorale ni. Na orchestre na mon père. Ah, on a bien. Ya on linga moni on pas le tuner na. Podium scope na tiona oncle. Na spectacle mo na obungisa yo koto oncle sco na linga na utiliser le roi Dominique Mabwa. On mende bebe kala zaki na batano. Ah. Mais voilà on a ngala para ko la tira na mafuta na bolo kwa mobali na. Yo toba madwa so ba makamba nini ayo koto. Na kama unga petaza kuyimba. Na ngo na yebise na bila lingi tapage nocturne. Nocturne ya. Non, so malo kuno. So mo ni. Non, ah oui. Na liga bo sokola. So na no so na. Ni na so ali puta na mai. Bodi mo eko, Ano ali puta na. Ya no ali puta na. Ko ga tena si wanzo. Excuse. Yenga. Nzoto loko ebembe kufi na mai umeli. Ebembe kufi na mai umeli tuko evimbi. Akota mo evimbi. Ali bake uluka ba chef putime ba sali kireke kwa ba bibi. Keba. Ça respect la réciproque. OK. Nzoto mko etenda tuni. Yenga. Abani eliputa lobi lobi on soutien. Yebo moti. Na mapenda ondeti. Mapenda mengi Papa, ni keba. Na keba. Émission keba. Na keba ça beaucoup. Mbo mususu na omona bolumu yanga. Mbo mususu. Na omona peko bora mboy. La chawa na omona mbo.
Kusambela mbali. Tukula pe kupangu. Kumbe solo boy. Ah, baputa magalero. Eh, c'est pas patron. Ngapi sona bande kusala ndena zi. Non, il est déjà voilà tout le temps. Oui. Je regarde un Na lubi standard. Yo pendu tu penza mutema na ngai. Na lubi tala, longula ngo. Te. Ngapi na rata wangu karet. Hein? OK, ça va. Pour madame akufa. Non, te na tepelite. Chérie, Henri, tepelite. Naza la pour ça que non. Na be primaire non. Ça va? Hein? Na ba muka so na tiriki boy. Kanda mkepo $100. OK, ça va. Non. Yo dit $100 nga to $200, ça va? Ça va? Ola changa ba bag pona ya alu bagani. Bébé. Amona nga pe mbana ni. Bébé, bolingo no fana ngeze ya motema, tu vois? Kulinga te tout le temps que non obesa motema nga. Balinga na bambanda ba. Tant naza fana yo naza à l'aise. Sika naza à l'aise ndenge na fana bébé, ça va? Tu veux de ça ma bende. J'aime beaucoup. Donc ça ndé ma bé. Harry, ils ont facilité que mon anga lelo na komi kolobo partout. Au monde qui zibo maternel des hommes à tout dans standard. Ni Harry. Na c'est même chose. Ngalo ça ba unyo soko do souffrance ngai. Non. Na do souffrance. Bolimono c'est un mouté mais pas nanga. Tu vois? Oui. C'est qu'il faut dans la confiance nanga ninga na la confiance na yo. Ce que na confiance na tu chérie. Na la tante que na que non oza mo ba travailler nanga. Na tongu yaki. Ndio mbango na doa ngonia. Na faru yaki. Bon ye mo tsa ya ndenge ni tik mbara bi mabwe nzara lelo kuti. Ils ba présenter ça quoi. Chemise ton kitoko qui sont fait de Belgique comme il y a papa social à l'uma morola ta ya ba tout temps. Ya standard ni ngata na mona yo bui, c'est bon. Kitoko. Bebe na lubi Opa kuna nini? Tu vois? Na machana ya pas bien. C'est comme na mwindi na karate ça. Tai ino zaka kitoko gada tai penza na mafuto pakula kushanja te. Son j'ai son ses habits hein. Là bref. Et lui dans encore moi cassé. Ah. Et fait mat. Bolingo ils ont monté moi. Bolingo nangai. Yo bolingo ablolendo. Bolingo mobile lolendo. Yo bolingo nanga. Tanda nangai. Mancaga diaka. La Donia. Action. La Donia. Sublime. La Donia. Yo accompli. Tu passes là-bas dossier misala que vision. Mbongo nyoso alokende futa bato misala. Et puis namoni paradis dans enveloppe. Et puis muto na mbongo. Et puis mbongo ndeka $1. Déjà monsieur ça $1000, non ça $600, yo vidé $100 et puis $100. Na bongi na combien? Ya ça combien? Ba combien on retourne là wa? Et puis polia veliko. Boutique là no baga ngani kanjala. Utake meso. Sali ya soka ka tubitu tukenda wana. Ouais, c'est to vide jambon. O bilo ka pambe janga tina. Utigide. O manzanda pamba pamba o. Mbongo bele to sibe. Ngana to fel pang nanga na sombi fleuve na sombi ana jikota. Na sombi repas. Kana tukende. Lupango tubotani. To sige yo za mbongo ya. Mibi baka na bonga no pia nzoto yo teleka. Ngana lipoto yo na katikati yo na sima. Oh bisous ya adieu. Que ton âme repose en paix. Bébé, baby, I'm so. Naina pusa na zuyo books. Ouais. Au temps en Afrique ici, ouais. Alors, Mati Kassalix.
na la fin de semaine nazabi na mina ngamo matadi to présenter na voilà présenter yé pe akena ko consommer métier na fruit du cycle mais biso na proposer qui même mado spaghetti et puis ça qui est non azana copine na ngamoko il fallait aller aux bourse bango ko bazana poto ya za mutu mbaza bien placé kuna ayebi ndenge nini akosala ke na yo ko itanga mokuna nazana à l'aise Billy Mouyan si pas za kuna Eric Brite pas za kuna mais aussi bien non pour ani nga je crois que non au molo ba que non au kende otikanga mon pour ani la tika la yusko kende donc c'est que alors yo ozana ba idée mususu na sepe na moto eza mabeti nyo zo rappeler na kuna na kotanga mabeni eza mais au kotanga nga na za kuna te mais yo ça un bon no emo wando ya kuna to mino na biso facile Afrique du Sud musika pas de problème na sala qui moi non c'est le moment où pour bango ouais na sikate pour naza moto ti ko sikate est-ce que so yo sika c'est na na l'est Gana jina komi appelle ali la fort bonjour jusqu'à 7h hein mais n'habitez bino na homme oyo n'habitez ceux qui bino bozo comprendre mambo sala to ezani ou bien n'habisa titulaire que non ba kanga chambre oyo mais as ba cour ezati to vanda boiti suka poto ata ba cour ezati ça la concentrer c'est pas de nouveau ba cour ezati il faut pour ça la n'importe quoi bo bimi na bino bozo ngani ar noso bolingi as ata yo mouvement toza en monde confinement lelo pe toza na biso na ba cour te Nathalie pe provision toza na mo esile ba mayonnaise vraiment esile ba ti news loso toza na provision esile ndé na bande na bengi camarade na nga Jonas légendaire Big Boss ndé na benga ka lukela ça ta mo elo mo mukia to lukata et fils que moi provision ko tanda ko boto vivre ce qu'on mais ce n'est pas que non le cola ba mayonnaise esile qui toza na mode de confinement que non il faut bo ça on no se lingi bino mais la bina o se justifié na solo bala bino o eza réel on a sepel na moté tambozara a eza pour na kotanga c'est pas que non le corps boza na mode de confinement il faut que ça on no se lingi bino bozo bosa na bino boza banani pour venir ya Congo confinement lo bitolo ko kuna ko sila sko bino we bisanga na ko tambo ko mayonnaise na baloso je suis pas content hein? Na c'est bien le comportement de la communauté. On s'appelle. D'accord? Moi je m'en vais. Je suis pas content. Voilà. Allez là, ça le kito kende RT zo poussa nous on met la kula ko luka. C'est déjà. Christelle. Yakana pardon, yakana pardon. Yakana. Chérie. Standard. Qu'est-ce que problème ni? Standard problème ni. Hein? Yani nango nebite na banda ko zonsa faire de uno mona obenga ko baluka de bona muni ya fantika wa Standard problème nini mbonga batu yani nini mbonga batu sali mukili lo bana mbonga ngo sali nango Standard pardon so likambuzali yebisa biso nde to abo toza prête na ketika mosi no na kilo nini papa olela nini yebisa biso pardon papa chérie telo ba bébé oui la minare na enveloppe donc tu causes bon na banque na musala parce que les jours que non faut na foutre ba travailleur la mission là pour na gérant entreprise oyibi chérie ba yibio chérie na yebite bata moto mokoye zoka ka sac na ki no pa chérie monga ba chérie pardon zaki Yaya, standard kilanga ni natayo moko. Yaya tayo yaya sikozela.
Standa. Mbongo bato msala. Nyonso tu, nyonso. Yaya. Standa. Ils ont un robot, papa. Christelle. Est-ce qu'on y va qu'il faut pardon. Chérie, il faut que le téléphone parce que quand c'est le téléphone comme c'est la moto, il fallait que je sois express à moto pour tu côté na tina musala. Quelle erreur papa. Ata yo moko mbonge belé pongo. Mbonge belé pendo te o télémena rêve vraiment ata yo moko papa. O que express te poani na ata yo moko. O bibi na ngozo pe mbongo bien na banque que o télémena rêve. Maman combien belé. Non, chérie, Christelle bébé, s'il te plaît maman. Chérie, Christelle. Maman, on a beau la perdre, s'il te plaît, pardon, Christelle. Bébé. Bien, pardon, ça l'a bien bébé, pardon Christelle, comme ça on a beauté. Chérie, mon amour. Qui m'a dit s'il vous plaît? Yo maman, oh nini Simbanga te papa no pété na péta kamabe. C'est fait dans les cas na pentin. Na bi longwa à l'intérieur na kota changer na simba. Eh, la donya silano attaque yo mon copie. Au conseil le ko salite nzo oye po yo kabola biso bieni. Yo conseil le ko salite par la donya et après ma polo oh et ponanda ko kota te. Tiana go. Ari, o moni yo. Non, c'est tout na ba kilo mbasi ya mkuma te poussière pona. Mbasi ni no bwa kena ngai. Eh. Yomo ko jano te. O sala lo ko zala te Henri. To ko beta mo sinzo awa. Ata yomoko. O kozo ya muninga. Mama, ate yo. Na ye ko lukala to. No yo kayo. Bon pato yo. Ne papa Henri e bisinga isoki moye ko za. Ata sunga yo. Asa camarade. Camarade zala kote kuna te yo. Na bibo mutukuta tula ye me azui atate. Comme papa Henri. Ma copine va vete mse bimana sa kanda. On y connaît la photo maintenant avec la mise on profite finganga na tula la nini ma profite soit na te ali comme tu appelles ça moi de chez lui on explique na ndeti yomi na ye bien no chapeau ngam na sombela on ma copine kabeli yo tiano be ari monino Yo bayi bisengo komu kuza basi eh. Iye bada kuba komu na basi. Oh mwana mama azana na ngambu manzumba. Ala kulanda mwana manzumba ya mkiwa. Si tu coupes, mais on 15 mais baba tout ba tout pour 20 pour na blom sur tout ba ça. Kasi bimo ba uzo ngoto kare. Kare lo kumbia. Nani? Yetsa kare lo kumba pesa. Papa. Basa osha. Ebi nani la big sang. Ah? La big sang. Oh mon. Eh. De quoi champion bala aussi. Asaini. Ako lo ko na ba mna relation. Ah! Bota pia mo mwacha lukanga te kwa ni. Je pia bungo mwacha timbe. Ah. Hapa ngata pia za timbe na big sang.
pembe. Aza pembe nzoto mpemba. Papa, omona mitambi. Omona voile tebu na tali bravi. Mano pembe tena chaki tambi. Alekinga. Avec yote. Bon, y'a pas ni wap nae. Tu es malade na Suisse. Na Suisse moi. Champion mal. J'ai fait la Suisse. Leki nani. Omona la na loti ndoto morbo na telemi na Suisse. Omona na Suisse côté donc ndoto tali na alpa omora kwebwe. Na Suisse. Ah, yo na kendate. Papa nga continue cours. OK. Hein? Kende malade. OK. Deuxième. Aussi, tu as fait ça, moi, c'est pas rien, non? Moi, c'est mon toujours le balai, ma camarade. Zila, unafanya Zila, hivi unaweza usafiri. Ukoje? Esa ibanga. Ai, skuli. Sokuri, baiba mubali na awa soki komi libanga nde okoli. Ne, koki pa umekanyanga. Yo. Ils ont dit moi ça à comme kumona ba egre. Papa je baby sanga nganga to baby sanga. Donc ouais, Siri. Non ça là. Et belle vidéo. Ah ben appel. Mon ami bien. Allô? Tom. Rodelungambi. Boni. Uza nini? Ni duka nini ubutaka buni? Ni. Barabara ngoni. Bukelo za casque pas mam. Vai. Salambao. Nakuri eh. Tu vas ka buit. Confinement. Tiens on va. Confinement. Bon kuna na nini ni Tanzania on. Narubia Sarkozy fori bino nzera ni Tanzania. Bangali ngapenya koti na mapa. Longwa kalenda. Mukwa za usoro kanga kupelo za kutombola. Pola sabilo biloko no ani za tina wati. Buni. Ah. Oya mkoloni nko. Naza kusomena na vende karboyi donc. Posa kubima bana mama na bana kufa na tekala karboyi engreton. Na tekala ngamo munzembati. Ah. Malili lango iza kunyuko soki na mukolo na lali bona kamate elo kutotela mutu Aurélie na kanyo na sama kolubui. Na kanyo Aurélie na sama kolu. Ngana za choku yega kutubimiti. Bonga na kulubu. Ba hotel pe biso pe ba hotel bakangi. Na baza kufungula karate. Toko kele biso ta na hotel de ville. Papa bakangi ba hotel nyo hotel. Oh. Hotel il a ngoya funga. Ndio zo swana mama etali ngabio. Olinga bolingo mingi. Na yiso za kuswana na mama. Na kati na pona kubatela simu. Topekisa makambo ya pasi papa. Asipe na nini appel papa. Parce moi âge, parce que quand moi t'as âge na yo. Ngomoni makambo. Ngala yiso za kuswana na mwasi. Papa. Ozomi okela mwasi kwa. Okufa likolo mwasi na okufa likolo mwasi na ndenge. Kasi mwasi abomisio. Donc okufa be likolo mwasi. Bato okazongi ezo nini bomio nzoka nete okufa likolo mwasi. Na kufa likolo mwasi kwa nini? Lungo kuna. Mtoko. Bido bina buzaka na. Uyo mwana usoro na mwasi. Na usoro na mwasi kwa nani? Nazaki abanda kalama mto solo na oyo kananga. Kasi luba onke luba ona TV. Astrid.
papa maloba bolingo esila te ntango anokolo ozalaka danger ozalaka pena danger ntango tobanda kobima na mama no nazalaki dangerbima na mama na otata na nga na mama na nga infidélité ezalaka mama no ndumba munene soki mwana nobota aza ndumba mama ndumba na bimba na yo mama na bimba na yo mobala libumu nzoto ni ya maluku kuzana nyonso kenda ibenda na iyo kosi mino ebukana iyo lofingaka yango ata chapeau bato alimete yo odosanalimete ya yo Nyama, vilain type. C'est impoli, très impoli, impoli de naissance. Olingonanga ye namune bukana na bulingo na ye bona ngotani tata bomba kaboy tata bomba kaboy olo ba kaboy ngomke kaboy kaboy omona na ozela omona dernier libala o bosuka kaboy olo ba lo keto do ninga na bona mama na yo si fait pas de bazaka boy Papa, you have to amelaka ya mama na ye ekoma papier ekoma sur la kibolaba na fufa moto lia te mama pekisa biso natondi nkolo Yesu Alleluia nandimi kosalela ye esengo na motema natondi nkolo Yesu